Ya sika yango oyo. Esa komani modele ya sika mona mono na misu. Hmm. Brésilienne ya ki. Ozwi to raté. Bosomba bosomba biso tosombi ya biso toke nango eh. Bino pe oyo botikali bobosana te chez Olga Kabelo makambo ezali hmm, brésilien kitaka. Tokos makasi. Boza na boza na office. Eh? Boza na office. Boza wala nini? Boza na beau fils. Mama producteur. Et puis accueil oyo wapi? Eloko nasepeli plus accueil. Wapi ke aza accueil quoi aleki Karine. Karine vraiment kota accueil zéro. Papa vraiment kota accueil non. Maman na Ya solo. C'est kota accueil. Ya solo. Bon, bonjour, bonsoir, bonjour, bonsoir. Et bonjour mama Olga Kabelo. Mokonzi ya bakabelo namoni bino e eh, namoni bambote na nga nayoki bambote na nga bonjour Karine Mokondi bonsoir Karine Mokondi bonjour Afi Laura et bonsoir Afi Laura namoni eyokani bambote na nga eyokanaki bambote e nasepeli bakabelo e e e mama Olga bakabelo wana kitoko hein e otindela mpe biso e mama Olga kabelo bakabelo la Chine nalobaki na bino bosomba bakabelo ya feti bakabelo ya feti ezala epa mama Olga kabelo bosomba deja bokomande deja mpo azala, azala na rupture de, de stock te bokomande bakabelo sikoyo mpo ntango bokomande d'un seul coup akozala na moment ya kokomande ya kotindela bino te donc bokomande sikoyo mpo awa bakabelo eye eye mpenza bomoni bino moko hein e e e e, e mama Olga wana nde basuki surtout nga oyo namonaki ya bakangi basuki wana oyo Karine alataki bakanga deja basuki bien hein? e e e e e e en tout cas mama Emela Donna bokoma nde ba ba bakabelo epa mama Olga mama Suza Maba bokoma nde bakabelo mama Yvette Matondo bokoma nde bakabelo mama Norvège bokoma nde bakabelo mama Milene Mondje na Suède bokoma nde bakabelo s'il vous plaît bakabelo nde yango nde ezosala makambo e e e, e soki orate bakabelo wana e Mondje mama Milene Mondje omoni bakabelo nde mama Olga alakisa ye bakabelo omoni yango yo moto obanda olinga omona ndenge ezali omoni yango eh? na ya basuki bakanga Elizabeth Mondje na Suède omoni bakabelo eh? mama Odette Nginda na Suède bomoni bakabelo bokomande ba vrai kabelo yango wana epa mama Olga Kabelo en tout cas ba bon dimanche na bino en tout cas ba mama napesi bino ba mbote namoni bino bolekisa ye lobi ba samedi ya bien epa Karine bolie botondi bobwakeli biso ata mwa ba, ba brochette te en tout cas esengo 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 à bientôt c'est Mère Fashion Dinante officielle bye.